Et ça, bongo, Bijou Casse TV. Bijou Casse TV. Boya, Bolanda, Bomona, Boyoka. Nakati ya Bijou Casse TV. Nyo se zali. Ngana za. Aza. Bo s'abonner. Bo zangate. Ba théâtre, ba gag, ba formation. Nyo so, et za nakati ya Bijou Casse. Voilà, bonjour. Voilà, bonsoir. Na pesibino mbote mais interne seigneur ça. Donc combo langa izali Bijou, combo ya site izali Bijou Casse TV. Vous allez welcome na site na biso ya YouTube. Ceux qui n'ont pas abonné aussi subscribe na noté kende noké na Bijou Casse TV pour s'abonner. Aussi subscribe et ça la biso bien makasi. Donc avant la banda li solo na nga topeni na ye na ngona mokolo ya lelo wana na moni déjà bongo balobi yemei mama zizina ya papa Jacques Matensi donc va sponsor ya Bijou Casse TV sans oublier na moni lisusu bongo balobi Remezim Pinga ancien diamantifère ya batu ya Yolanda oya koma Mpinga na pesi ombote ya yo na moni lisusu bongo balobi Evangeliste les riches ya batu ya mama Josephine na moni lisusu bongo balobi mama Josephine et ma vakala ma mama chérie mama présidente na biso atika na yengwende kande na lobaka histoire wa changeaka te. Donc, ma maman chérie, je vous love, ma petite beauté. Na moni lisu subongo balobi sans oublier 0044 Dikambo, acteur na biso, acteur na nga préféré, balobi acteur ya ba moment na biso oyo, oya zo évolué pas mal hein. Na groupe Océa ya V12. V12, yo bongo, ba trazo c'est la suite. C'était là où il est dit ça. Donc voilà. Donc, l'isolo, la vie, c'est au côté de l'isolo. Après, tu vas continuer. Et sans oublier Balobi. Balobi a monté en bas et belé Penza et pas Yaya Cécile. Balobi, Yaya Cécile. Il a battu à Docteur Alexis Boulanketi. Yes, Cécile, va cancer na yo. Et ça la biso di ma kasi penza. Bande kolanga. Li solo na biso ya pokwa lelo ezali li solo na biso ya mama Louise. Mama Louise na papa Jean. Mama Louise na papa Jean li solo na bango ezandeni. Mama Louise aya na poto kandengi biso no stoya kaka kuluka luka kaka. Mama Louise abota mwana na ye moko ya mwasi atika na Congo. Aya poto nzela nzela ka koluka. Tango aye na poto baye kokutana na papa na biso Jean. Bakutana papa na biso Jean, papa na biso asepeli na mama Louise balingana na bango, bavanda na mariage na bango, soit pe bavanda na libala na bango. Diku eye kosala ke papa Louise quand il va voir Kabangunda na bango a déclara côté naie bana tant mukande kuya aye ko déclarer si ko na ngunda na yende nga bwaka ndega biso no son époque va tourné ko bwaka ngunda bwa ki a déclaré na bota na tika bana ya banoko ya bakoko ya bakoko lolo ndenge mon père na papa na biso Jean papa na biso Jean tant ba kouté na maman Louise aligné maman Louise maman Louise Azala ki na mwana teka ka mwana ye oyo moko ya mwasi atika na Congo. Balingani esali ke papa Jean aye kobengisa mwana ya mama Louise. Mwana ya mama Louise aye na poto bakomi pe kovanda ndako moko na papa mobokoli
na mama na ye moko na kati ya ndako ya libala bande kolanga chose est grave ba mama ko sola na bana vraiment est très important. Eh Ambrosie balobi Ambrosine et la métisse noire sans oublier balobi bongo joli pour ma bé ko sola na bana ba mama est très important. Mama na biso atikala ko buta na vina eka ka mwana oyo moko. Bata oyo nyoso ba vandi na ndako na ye ya libala na papa na biso Jean, mama na biso abotate. Ba vanda na bango. Po eza pe na mabota mususu po omona pe bo vanda mabote kima tanto pe ba probleme ka banda ka mabala ndenge zalaka biso moka to yebaka. Ba bota lisusu te na ndenge ba bekisa mwana ya mama na biso Louise. Tamo mwana ye pe bazo evolue na bango pa mal mwana pa komotanga na ba klasi ka ndenge tozalaka ba ko ba komisi mwana mwana zo tanga pe na na zela ekole donc ye leka bien. Toyebite bandeko na nga molimo nini oyo ekokotela papa na biso na kombo ya Jean. Mama abimaki papa atikali na mwana. Mwana tokoloba te ke mwana ya 16 ans to 17 ans, mwana azalaki deja 18 ans azokende 19 ans. Me na age ya mwana wana, mwana wana ayebaki na ye mibali te. Bandeko na nga, mama abimi, mwana tikali na ndako. Ko tikala mwana tikala ye na ndako, toyebi te kaka Satan kote la papa. Esprit soki nini, soki pe eza ya banda kala, soki pe ya sika, soki pe ndenge nini, ngana yo pe, toyebi te. Bande konangaye. Mama abimi atiki ndako na papa. Papa Jean na mwana batika eto pesi kombo ya mwana te to pesi kaka kombo ya baparan. Mama Louise na papa Jean. Baza batamangala tozo pesa pe kombo ya mboka te. Pourquoi tozo pesa te? Parce que toyo kanali solo après toko continue toko pesa siko ba detail nyonso wana na sima. Bande konangaye. Mama Louise abimi ndako etikali na maboko ya papa Jean na mwana. Soit disant mwana ute klasi aye kande bana na biso pe bakenda klasi ba ye soyi pe na université, soyi pe na college, soyi pe klasi nini atangaka, soyi pe na musala nini ngana yo toyebi te. Eza juste kaka lisolo mama apesi na kan oyo mama komi nango. Mama abimi atiki ndako na papa na mwana. Du coup tant mama koti kandenge zalaka ndako nye papa azate akoti na ndako afongoli ndako abengi mwana na ye kingandi oza wapi mwana zonji mate mama mati na chambre mwana akoti jeune fille na ye na kata chambre ya kolala akipena ye talobi bon tant mosusu eza nakoka bapongi biso na supe ya defa pe tozala pe pongi pe yeli biso tokenda pe kolala pe. Bande kolanga mama mwana lali tambu lai depuis mama yaki et puis mama taba 2h du temps 3h. Ah, mwana zola mkate ndenge nini. Mama matia nyingi si mwana mwana penza kolala zo benga mwana mwana zo kate bon. Essentiel mwana zo pema mama tiki na ye. Mama azongi na ye pe na salon avant li azo tala na ye television. Du coup mwana ye olamuka mwana lamuki na fatigue. Akiti na se mama na zo tula mwana ki ndenye zo kolemba bwe mwana pa zo tula na zo komprendre te mama na lala ki na uta ki iko na bima ki na uta ika so ki pe wapi na zo ndako na sale lo ka ulena ki lala me na komprendre te na lamu ki na zo ka vraiment zo to bien te mama lo bite ki ndena na ko sokola oyo ka bien mwana koti na sale de be bande ko na nga chose grave mama Yolanda. Makambo eza na mokili to vivre bandeko na nga makambo eza na mokili oyo bandeko o batanga ni baloba ki tambola na mokili mona makambo toko mona makambo choko zonga Yesu ngasia makambo to mona lolenge na lolenge ba mama na nga ibongola meso ba mama na nga to fungola ka miso ba mama pardon asengi biso to fungola miso tango lingi nasisa na lisolo na kotana na conseil te mwa moke please tango mwana ke kosokola na salle de bain mwana zo sokola ekomika na basysteme bakote na biso ba mama mwana so oka bien te mwana alobi te nasukolaka na nga me ndenge nayokelaka nzoto na nga eza boye te eske mama atuna nga na ndenge natala omama zizina osokola na bana Joli nanga, pour ma bé, osola na bana, ambro, ambrosine,
Osolana bana. Ya yo yo. Maman Joséphine. Ah bah maman Joséphine ma komi mi balé. Ya Cécile. Bah lobi Cécile, maman Cécile na biso ya Cécile, ya docteur Boulanquette, ya Cécile. Ko solana bana bande konanga eza très important. Au moins le temps où yo parents ozo solana mwana. Quel que soit mon azan étape, mon robe, mon aoyo qui la sonité, mon aoyo bisayo. Biso le loba parent, combien ma parent te bande en soana banate? Oza déjà li kolo bon, te roloba tant sous ce qui est maman abiso, tellement kaka mon aoyo yo kaka mon poisan aye, maman Louise, bon tant sous te roloba bongo, le kola botan aye kaka mon oyo, a komisa ya minae, a komisa ya nyonso. Tant mon soussou, toro le bape bongo. Mais ce tozongi soussou n'a pas volé mon soussou, et ça très important, ma maman n'a pas, que solo laka, n'a bana. Et ça la basi, et ça la bana mi bali. Et son abisson un jour, n'a pas qu'à mi soussou yaka na banzela, yaba ndako yaka na banzela, ma kambi bele bele, moi n'a déjà tant mon soussou, moi n'a rebombe la vie le côté, ma maman n'a pas yé. Moi n'a pas tina salle de bain qui est au soukola, azo se sentir bien te, abengi maman n'a yé. Alobi mama yaka, est-ce que tant moi na moi ça se roule na ba âge on a ta 18 à 19 ans, 20 ans. Est-ce que ko ta pe na ba foron bo ato ko ti teza na ngo problème te. Problème ezaka ko solo la kana bana. O solo la ka penza na bana na yo penza bien mama. Moi na bengi mama na ye. Alobi mama yaka. Mama ko ti na katia bassin. Est-ce mama na ki mama en tout cas, I'm so sorry. Nazo fil bien te attend que yo mama ta la tandingi nazo yo pa mama meki ko cha musapido désolé en attendant papa zate papa moboko le zate papa bimi mama asane te lo ko zate bengi mobali ne papa oza wapi on aza place te naza déjà na zela nazo zela bis pour na yanda mama lo bi ok ça va mwana sokoli mama ici mwana Bima na bassin, ko sokola li sou te zalara ka bon loko la mayo so sopeli na nzoto. Sili sa ko sokola na nzoto, kuna ko touche te zalara ka bongo. Mwana pa yo ki pa sokoli pe, apakoli pe mafuta alati bilamba, basali sambla ne te loko ezate mama na mwana. Papa koti na katanda, tan papa zo kota na ndak mama kanyenda kwa longoli bakle. Asengi na papa tanga koti afungoli ndaku mama e osenga e kle andaku. Alors, plus chéri, plus on a la nuclé, na ligne na sa amoué l'homme, ou à quoi c'est qu'à distraire yé kaka. Yango popo mouna ke, nzamba sale loko o penza lali sa papa, lali sa penza mou bali, pwa bimisa biso ba mama na koti ya mi bali. Do papa lali, nzamba sali krasu wana, ki a bimisa mwa si na koti ya mou bali. Do mwa sagesse moko mwa sa zananango, ata mwa na mke me mwa na bebe. Yango bo mona mona bébé on moko mo sagesse moko nzambe ka pesa akala ki bo bébé on comprendre été bon si ko biso ba mama si ko ba mbiaka do ba sagesse mo so nzamba o pesa o comprendre été mama sengi papa clé papa pa zui clé a pesi mama zui ba clé no sanda pou a bloquer mbala moko a bengi mbila do mbala moko a bengi mbila a hésité té a boy kotuna a boy discussion pour la minute wana papa linga ki azala pe yanke na pwena ye mama boy ke mwana oswana té eloko moko té papa bengi pa pardon mama Louise a bengi mbila bande konanga eza très difficile makambo to kutana ona mukilo ya nzambe ba mama ba lobi bo bon mama ba papa bon mama be mission na ngai o bando ko mapenza mama bon mama papa bon mama jijima ya za mezali ata za mwana na yote ma waifu ezala s'il te plaît s'il vous plaît mama beni mbila bande ko na mbila kweya mbila kweyi bazwi papa bazwi mama bazwi mwana il faut ba kende bakende se oko sala makambo na bango po ba yeba effective eza ya solo ou bien eza lokuta bo comprendre bo mona niveau mama bota te bande konanga mwana kaka moko wana mwasi moko kaka soko to lobanini ke papa po abengisa mwana na poto
ou bien tokoloba nini ba mama ou bien tokoloba nini nzoka nde papa atiela ki mwana wana eloko na kati ya biloko pwe se droguer mwana mwana kwe na pongi papa sala makambu na ye. Est-ce que vraiment un bon papa? Papa tant ou déjà lingi mwasi o ya bota. O lingi mwasi ezala ba mama mi sou ba bon baba na bango. Mama bota na ye me azu li bana na ye azo koka ko loba to nga na bota na zana bana na nga. Ezala mi sou ba loba na bango nga na bota na zana bana na nga. Est-ce que yo lobaka? Mama bon mama, papa bon mama. Est-ce que lobaka? Donc papa ya boye bande ko na ngai. Mwana ya mwasi na yo. Oyo bino mo bo bengi si bolongoli en Afrique bo memie na poto. Bozo boko la mwana. Ti mwana ko koma na age wana 19 et demi. Papa ke ne kwa bizo ke ne ko saboter mwana. O tie la mwana biloko eloko na bena kati ya biloko ya mwana zo lia. Po mwana ke ndala la kongi ali wayo sakana mwana. Bande kona ba sakana na mutu bongo te sakana ne loko musu to sakana ta buzo bana na bamboka o ya biso o ezanga na ngolua o sali bongo bakangi o corrompre ba konzilo bi ba bimisio na mboka o yo kota prison ya libe donc ya libela bande kona ngai do prison peza ya libela ya libela peza ya libela. Babonne à Bijoukasi TV. Donc, tous s'abonner à Bijoukasi TV. Bande Konanga, ça fait vraiment tellement mal. Bazui papa, papa, maman, moi, ba kiena bango. Papa déjà, kaka na katia moutouka la police. Papa déjà, zomine du melanaye. Aboye na ye de gauche à droite. Oye zalaka guilt ou no guilt. Donc avant déjà ba koma en étape wana ba koma papa déjà sa min di meli na ye guilt guilt ye ba lo ba guilt hein guilt donc papa déjà min di meli déjà mabe na ye ba tunye pona nini osala ki biloko ya boye pona nini bande konanga bomoni na vi ba lobaka eloko oyo ba bengi pona za liboso a kamera ezana biloko mosusu toko lobate toko bando sala ngo kaka na basine papa bo mwama omoni batu oyo ba melaka eloko oyo bo comprendre cigarette te eloko wana mosusu bande konanga isi fe omeli yango e memaka mutu na babuzo ba moko ko comprendre te. Yango botu na batu oyo ba melaka ngo bande konanga li solo na zoloba bato ba melaka biloko wana ba koloba ke wi makambu mama bijou kasi tira zolobeza reyel oyebi eloko wana soko meli yango ozana maîtrise te okosala di n'importe quoi parce que epesaka nanu kwiti siko asima kwiti wana okosala di n'importe quoi. Si quoi awa tellement ma maîtrise ezalaka okosomba ngo omelia ngo na ndaku na yo mbongo na ndaku no moko mbongo na yo moko ekoti si yo prison mbongo na yo ba mama ba papa bo mama e uti na poche obimiso sombi omelie ekoti si yo prison ndenge ekoti si papa John prison papa Jean prison pona nini komela omeli okomi na contrôle te. On mélise à la contrôle. Yango bomo la lelo basi e belé na bamboka oyo, baza ba victime ya lo lenge na lo lenge. Na makambo e belé. Yango bomo na ka banda ku oyo tozo lala bande konanga. Yo lala na kata ndako wana te, kwan vienda ku wana te oyebite. Oro banda kwan vie mutu wana oze ba tetan mususu mutu wana soufra kana ndako na ndenga osaka na te. Et surtout que koutana bakama makbaka oyoboye zala makasi po epesaka nanu nzala makasi akolia nanu nzala nanu epesaka nanu nzala epesaka lisusu kuna donc dega sokosoko zana maîtrise te bande konanga okosala du n'importe quoi
ndenge papa na biso Jean a sali du n'importe quoi na mwana oyo ya mwa sina ye mwana ya mama Louise bande ko nanga ça fait vraiment tellement mal mama Louise atala ki sou bolingote atala ki ke tato bominga atala ki sou bolingote a bosana ki pe ke mobali o mtalongole la ye mwana o na fiti a mima ye na poto o bosana na âge à moi n'est abattu. Tous les gens n'ont pas porté ça là-bas. Mais si tu peux pas 20 ans y est pas na imi bali, t'es pas ali. Si quoi yo papa mon beau coli. Ok, nous formons la moi n'est abattu. Ok, nous donc moi n'est abattu. Où est-ce qu'ils sont là? Si quoi pour ça papa y a boué. Papa y a boué, ils ont mérité ni ni ma maman. Papa ya boye ba mama na nga zo mérité nini. Yango zo mona lelo ya ba mama eza très important ba mama na nga ko solana bana. Oyebi dialogue eza très important. Na sima ya dialogue bande ko na nga mwana ko fongolela yo lo mo ko satanda ki kututi. Omoni mama oyo defeta solana mwana na ye tabu ezala kate. A solo la kana mwana na yedo tabu ezati. Yango bozo mwana mwana tanga keko sokola. A remake eloko onana mwana te. Mbala moko abengi mama na ye mama ya katala. Mama pe ameki pe ko verifie pe efektif eza ya solo. Boye psanga. Papa ya boye. Bande konanga tanga bakeyi na papa. Bazwi papa. Bakangi papa. Ba yebi si papa clair que ndenge za boy prison oyo robeta ko bima na yo tamu susu minu nyo sa muno yo sile na kati ya prison. Minu nyo sa muno yo sile la yo na kati ya prison. Problème moi si azongi nda kuna mwana. Ba bengi siko ba famille ya mobali na Kinshasa ba bengi penza ko ba annoncer bango pe clair. Ba manche lo kote. Omoni place problème e bandeli mama ya batu o na kombo Louise. Place problème e komeli mama ya batu o na na kokenda ka ko bala ka bande ko nanga to ko bala ka ma bala o to komi ko force bala ngai bande ko nanga. Toti kaka nzambe ye moko apsala ka volonté na ye. Et surtout bande konangai conseil gratuit ba mama na ngai tant de choses ana mobali no na ndaku papa ya bana na yo ya bova na bino na ute koloba ngo mikolele ki je crois na Facebook okendo kolinga to mobali musoko yo kolinga yo kadia pe ba satano ye beta dam na ete aye ko détruire vie na yo mobimba nenge lelo vie ya mama Louise komidor na trois bonnes mois au sacanaté. Maman Louise a commis que l'on a dit que ce que moi j'ai dit, c'est le solo où on a dit qu'on a commis sous son normalité. N'a commis ce qui n'a l'ali n'a n'a qu'on a n'a n'a zwa ka sous son pongité. Maman Bijou n'a zwa ka pongité, Maman Bijou. Na zwa ka pongi te na zwe bisa yo. Na tu nyo zwa pongi te pona nini mama. Mobadi wa si bakangie. Pongo ko zwa te pokwa. Alobi mama Bijou. Menansi moko na zo zwa. Oro komprendre nivou anate. Bande konanga. Makambo te okuta nango na fi. Bande konanga ba papa nangayi. Ba mama nangayi. Bongo la meso, mwene. Ba mama, il faut qu'on faire trop attention à mon kiloto vivre. Na banda ka ma bal. Surtout na bala na biso. Mon bali o deja zan moutou oyo a melaka. Tant na loba melaka, cigarette te ma melake loko wana. Bande konanga botou na sango na ba oyo ba melango. To na ba oyo ba zo melango. Pe ba za la sincère. Ba go loba ke loko mwana mwa sa zo le beza réel. Et ça va passer belé. Le loup va comme un punda. Bah ça est belé, bande konanga. Moussous, ce que tu as moi, c'est un amour, c'est un yébi. Na yébi. Ça ne sert à rien, Goloba.
Mobala za mutabaka ya bongo. Eza très difficile ba maman langa. Maman Louise de la komi soka lali ba de konanga. Azo mona batu ba zo bimelaye. Eza baby kota. Si on a mis tu oyo, eza ka prière, il fait le mot là-bas, démon, wana, ce qui m'exprime, wana, bazo, landaye, ya famille, soin, disait, ya mobali, parce que, n'est-ce pas, toza, awa, dans le bango, to ya poto, eza, bat, misou, baza, bampunda. Dans le sens que, misou, pas si, bah, loka, bango, déjà, en famille. Misou, baza, donc, a ya famille, eza, ka, yé, moutou, fa, pesaka. Misou, baza, wana, ta, misou, to, boko, la, kabana, ba, noko, ya, ba, papa, kouloute, ya, ba, maman, le, ki, e, belé. Si vous avez un peu de temps, vous par exemple, de la bango 100 dollars. Vous de la bango 50 dollars. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous place Maman Louise Azali. Si vous avez un peu Maman Louise Paz va quitter la vie, il faut moi la bango abima la prison. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous Toebika oyo mwasi oyo kutani nango. Toebika oyo mwasi akutani nango na niveau ya poto. Toyebi yango to sa toyebi. Toyebi. Eza pasi ba mama nanga. Eza pasi. Mama Louise alobi asala nini akomi muta vie de prière. Akoti intercession akomi muta robondela. Yango bomoni na taika ka kombo Maman Louise topé si kombo ya mboka te. Topé si kombo ya papa Jean. Jean de tolo babo e papa Jean basi bakangi aza na prison kota déjà prison. Papa Jean oyo Jean. Jean bakanga ye déjà aza na prison. Maman na biso Louise na mwana, mwana aza na ye. Elongi kutu a mwana tanga mo kutu na mekai na bi mwana waza na ye ni elongi a mwana kutu a lobi. Ako pesa te po eza vie a mwana na ye. L'obi se ka ke bimi e koma na 3 bolbo. To ebi pete, loko la mama, ba fami deja a mobali, ba bandi deja ko menaseye. To ebi te ta mounsousou, on ne sait jamais. Se bo yo te a olobe circule na ba rezo, se to boye. On ne sait jamais parce que pression o deja ba bandi deja ko tia Maman Louise bo comprendre te a lobi. Mama bo comprendre te. Si ko mango ba zota la kaya mwana na bango, me ba zota la kaya mwana na ngay te. Baso ta la kaya mwana nangate. Ta mousso maman mousso rolo bake. Fale kaka tika mo. Non. Bande konanga. Ezane loko ba tika ka. Ezane loko mousso pe ba tika te. Jamais toko ki ko banda ko encourage. Babouzo ba ti wapi. Yango bon mwana leo na bambo kanabiso. Bouzo bezo salama. Ba konzi bazo korompre. Ba bazo korompre. Loko la mbongo siko koma nango. Ko korompre ma kambounyo so. Me awa na poto te. Donc, awa na poto ko korompre et loko oya viol te atan, eza impossible. Eza impossible. En plus, na kan oye bande konanga, en tout cas, na ebite ba voka, parce que eza te ke mo bala wa, yem mo kwa mingi meni na katya moutou ka la police, abakout ba kene la babisika wana nyonso. Yem mo ko. Asa mingi meli. Ba papa nanga, ba mama nanga, bongo la meso. Mwene. Et l'eau qui est qui dialogue dans la tanda kalibala et saté. Même à tanda kalibala, surtout na bana na biso. Ba maman soko zo so la mingi na mwana, tona bana, au moins na bana ba wando bombe la ou secrété. Ata za na ye papa moboko li, oya pe saka ye bambongo. Ata za na ye maman moboko li, oya zo boko la bana, oya ba koufe la papara to ba divorça. Il suffit que même yo papa zo so na bana au mona bana ba bandola tsa ba vérité bana ba ko banda ko fongole la yo que papa tala tala mama makama zo sala tala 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 tant ou biso to linga ko so na bana te yango zo mona pe mona ko zo likambu pe moni likambu azo banga attitude c'est quand la bengi mama mama ko ganga. C'est quand la bengi papa, papa koutou, eh, chien méchant. Ce qui n'a sali boite, te, ba maman langa, ba papa langa, to ti kabilo kouana. To solana bana. Bana ba mona ma kamme matana ba zela ba kaso ba kendaka. Bana ba zo mona ma kamme na ba environnement. Me moye ba l'obésate. Pour na comportement na biso ba parent. Pour na comportement na biso ba papa na ba wa ba parent. Yango bozo mona e loko eleki dialogue ezate. Mwana otia ya koyebisa mama na ye.
Mama yaka tala tala, nenge na zomona, parce que moi na sa sola déjà mama na e. Mama sola na moana. Moi na tena roka gina mama na nga mouté mate. Tika ne sa mama na parce que za ilo mo pe étrange na kata nzoto la ngaye. Donc voilà, moi mouke li solo, on na yaki na mopona partage na poko ya lelo. Partout bisika bozala bozo la vidéo bo to partager été attends sous maman monko été attends sous papa monko que tant ozala mobali no na katanda kozana bana maman fongola misu bana bazokola yango bomona ngana lobaki yango na bi ezana comportement mususu eko kotinda pe muntu asala mabe na elateli ya bana na biso obomona e ngana lati bo ezama be. Au moins, tant que nous sommes en Libaya, à Tiki la Yenzoto, au moins que tant que nous sommes en Zoto, aux appels capables, moi, je suis un petit parole qui est là. Parce que, et là, tu es un abyss au pays, et là, tu es un abyss au pays, il y a un peu de scotin d'appel, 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 pourquoi tu es là, tu es un peu de scotin d'appel, maman, tu es bon, on a mis tes mains. Jésus-Christ ne vient bientôt. Ba papa to bongo la mitema, nzamba zo ya kalate. Akuta yo na makambo ya boete neti papa o na kombo ya Jean. Akuta na makambo ya boete, papa komo koko mana nivwa boe. Mwana ya mwana ya mwasi na yo. Oyo yo moko bimisi mbongo, o bengi si mwana na Afrique. Ifo zala kaka papa Jean. Ba papa, tozo mayeli. Ete ya yo, ete ya ngayi, tomona nimbala sima. Merci beaucoup, Nalingi Binomingi. Bye bye.